Olobi nini eleko? Hey! Naya to na continue kozela. Hey! Suka suka olobi nini eleko? Hey! Naya to na continue kozela. Hey! Suka suka olobi nini bebe? Hey! Naya to na continue kozela yo. Hey! Namata bangomba, hmm. nakota bazamba. Mais vraiment Chibo Apula omona mwana te. Bandoto monotuni élégance. Mais vraiment, hein, Mama Rufa, vraiment, nayebi te mono, vraiment, Cindy, la moi l'épinière, mais nayebi te vraiment quoi. Hein? Mais vraiment mpe bacadeau esalaka mwa bien quoi. Mais vraiment, hein, Mama Rufa, vraiment, oyebikaka mwana bino vraiment Cindy ye quoi. C'était que j'aimais. Hey! Ah. Mais vraiment, nga nakufa, obikaka Cindy, vraiment, obikaka yo vraiment, nayebi, zala kata no Chibo. Obikaka vraiment Cindy, nayebi te, vedi vraiment, obikaka na mboka oyo. Obikaka Afrique centrale mobimba tout, miso na bango ezalaka pa na yo quoi. Mais na vraiment un peu moins pressé taka nakutana na ve na nga Dadi Makasha autaki Paris ayaki ndenge obima boye ekutanela nga na Roli Mbufa bosa mboka. Ah, mais vraiment apesa nga bakoli na ngai. Mais yebi ka Cindy, yebi ka nga so na lobi ote Kofi ote Quadra nga na obima obi ka limite no vraiment suka ka obe na balcon. Nasala nga na obima. Mais vraiment na biso ka yo référence no ka balcon. Vraiment okitaka na se obika basero ya nsima wana basero baka balikunia contre yo obika baloba ba n'importe quoi quoi. Yobi kaka vraiment Rodrigo Mayemba na Matu Idole vraiment. Ouais, vraiment bika bato ba soutenir Kofi d'Angola na kati. Mais vraiment yo na biso kaka na kutana na bango vraiment mais yo suka kaka na balcon. Vraiment je répète encore suka kaka na balcon. Ko ba sero sima ba mpe ba jaloux quoi. Non, bima te naza awa. Mais veut dire bika maloba mokonzi faut kaka kaka. Ozo ma profiter ça ka ba course nyonso kuta mpe na garçon café Megan. Ah, café Megan susu. Ah, mais vraiment non ça il faut bika taka ye azaka pe mingi mingi vraiment yo quoi. Bika quoi hein. Obiake mama beveli vraiment yango tika vraiment nazalaka koto kua obiake mingi baleka vraiment mitema elemba bango kua obiake vraiment yoloba tro ete kua obiake oza conflit nayebi te. Waouh, mopao mokonzi numéro 1 tosala yango bien. Na nsima kuna eza yango normal kaka ndenge ezalaka comme d'habitude. D'accord. Bon, madame, ndenge tosali ba inspection na biso nde totali ba bien nyonso tout, on a vu et c'est augmenté un peu, mais on va faire au moins le fort ya koéquilibrer mpe mpona. Mais awa eza epa Kofi d'Angola, c'est tout à fait normal biloko ebakisama chaque jour parce que aza moto abimaka trop libanda akoki mboka mwa moni eloko mwa asepeli abakisa na lopango na ye abakisi. Eza normal. Nayebi te bino bato ya pako yango ya leta, donc moto azoblige na lopango ne so abakisi eloko fa otunaka bino to neti ndeni. Madame, ça, là, ça ne pose pas problème, mais au moins, abakisi eloko eza na valeur makasi koleka na biloko nyonso namoni. Namoni, madame. Ya bakisa biloko mikolo nyonso. Nayebi te eloko important nini oloba parce que ye chaque jour aza na lobi pa kovoyage akesi wapi ntango oya abakisi susu. Donc eloko important ya mon Dieu. Donc voilà. Ya bakisaka ne biloko, abakisaka ne biloko chaque jour. Fallait kuta kuta ye moko azalaki Ouais, awa. c'est bien, c'est bien comme ça, madame. Te voir comme ça, sérieux, oza sérieux, donc le kutu, c'est KO. KO parce qu'il n'aime pas KO et coûte cher. Coûte cher, makasi, madame. Vraiment, voilà. Et dernier tour, on va faire une facture. On va faire une facture. Mais on a fait tout ça, là, il y a beaucoup. Ça veut dire, là, on a fait, là, il y a mieux parce que tout là, il y a. Non, il n'est pas là. Moi, je veux faire mon travail. Un petit que là, yo, bon. Ce cahier, et puis on va donner pour ça, là, pour la peau. Non, faut t'en aller comme d'habitude, il y a pour la foot, là. Mais comme si Abagi c'est flair, diamant, or, manganèse. Tu vois, aux bazar, il y a Basi Oyo, Mokolo Congo ko découvrir yo. Romona tombe sous Rwanda, atiki mbamo Est, ayemba mo Kinshasa. Ah bon? Abandi ko taki biso na Kinshasa po botola yo. Mona pe Parce que déjà, ntango mosusu salive na yo ya pamba, mais je t'assure, ekozala matière makasi mpona kosala ta, okozala matière makasi mpona kosala ta Satan 15. Oza parolier, oza moto apako to oza parolier? Eh, mama, bino nde baparolier ti. Na kamwe na moto apako akoloba malobo oyemba ngo mpe nzembo. Moto apako aza na motema, moto apako akanisaka, moto apako mpe akoki korésister te. Eza na babote mosusu Nzambe asala yango, eza ba irrésistible. Oui, regardez comme ça, madame, tu es une fleur oyo peut-être yo ozomérite batya yo na motu ya mbeto ya Nzambe kote ya bajou. Oui, à chaque fois. Tout ça, c'est moi? Oui, yango mpe yango moto osalaka ebakisa facture awa na baprix ya monsieur Kofi Dangola. Mon Dieu. Oui, parce que tu es tellement oza précieuse, hein? Oza diamant, oza, je peux vous donner mon numéro, madame. Excusez. Oh, mais vraiment, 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 naloba, naloba te vraiment, hein, hein, boye nini, Cindy, hein? Bonjour, monsieur. Non, pas question de bonjour, vraiment, nayebi te vraiment o nini. Eh, mais Nzambe na nga, vraiment, mofuti mpako akota kaka te vraiment. Nayebisaki yo bien makambo bandakala vraiment, Cindy ti mofuti mpako asakore na nga vraiment. Yebi vraiment makambo te quoi. Nayebi te vraiment quoi. Monsieur Kofi, c'est juste que tosalaki kaka nde tosalaka chaque fois mpona koya. Mais vraiment, nayebi te bato oyo nayebisako bien awa, nayebisako bien, Cindy, yo sukaka obe na balcon, kokitaka na se te mpona bato. Vraiment, nayebi te quoi. Na temps oyo vraiment, heure oyo vraiment, boswali vraiment na motu oyo vraiment, nayebi te. Yoza nano nani? Naza agent ya l'État, naza impôt, mpona baimpôt. Impôt, mais veut dire vraiment Bampako, donc impôt. Mais veut dire, ah, mais nayebi soko bien, Cindy, makambo bafuti mpako vraiment bayaka awa te vraiment. Nayebi te vraiment naloba ni, mais oza bagauche ya danger vraiment quoi. Mais vraiment, boswani avec cette position vraiment, naloba, naloba te vraiment, hein. Vraiment, so nalobi ekomi Kofi Dango nalobaka vraiment makambo ya boye vraiment. Monsieur, vraiment, yo vraiment na mboka otuna te Diego, yebi Diego te, yebi Diego te, mamu nasala ye te vraiment. Yo otuna marke etabu te vraiment, so mamu asala ye oyebi kozwa baku vraiment. Excusez, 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 excusez. Mais vraiment, mambo bekwelaka nga Kofi, naloba, naloba te vraiment. So nalobi ekomi Kofi problème quoi. Potion ekuta vraiment mare vraiment, oncle Rese, mambo boye vraiment kotelaka Cindy vraiment ta potion vraiment avec na mafutisi mpako vraiment. Nayebisaka bien ke vraiment suka kobe na balcon, mais ya débordé ntina na si ya balcon vraiment, suka bafutisi mpako baye, mais vraiment nayebi te quoi. Excusez, excusez moi, nayelakende na ngai, monsieur Kofi. Donc normalement ndenge facture oyaka ba 20 et quelques euros, mais cette fois-ci eza 280. Oh, oh, mais non, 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 mais c'est mais vraiment, tokana boye te papa. Nga nafutaka montant na nga, nayebi ke bato ya pako bayaka awa, nafutaka bango montant wana. Mais nayebi soko mpe bien, Cindy, soki kaka na balcon omoke vraiment veut vraiment mamba boye ezaka mpo na yo quoi. Mais non, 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 vraiment, mais monsieur, na obeto mabe ya vraiment, na obeta yo vraiment. Bima, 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 bima vraiment, bima, bima boye oyo baventure to nini, monsieur? Excusez, excusez. Nga na kofa bafutisi pako te, kebano ya quoi. Mais Cindy, omoni makambo tozaka yo vraiment, so nalobi yo Kofi alobaka wana bafutisi mpako ere bamoni mama fartile mati. Tala mati mpo na nga. Mobike babambolanga fartile ya danger vraiment papa. Donc babambolo fartire mpo na nga? Mobike bamamolinga fartile ya danger. Nayebisaka combien de fois, Cindy, vraiment kitoko mango balasala na mofutisi mpako te. Bimaka, bimaka soki okobe na balcon, mais vraiment yo déborde ti awa vraiment. Ta sikoyo mpako sikoyo emati quoi, donc mpo na yo quoi. Mais vraiment, Cindy, nayebi te vraiment, nayebi te vraiment. So nalobi ekomi Kofi alobaka, mais mama boye ekwelaka nga Kofi, mama ekwelaka nga Kofi. Babrazzaville kuna batake nga mwasi, maboko partout batakaka nga Kofi. Mais vraiment, mama boye naloba te ka nga Kofi, nga so nga mbeli ka nga Kofi moto mabe na mboka obiaka vraiment, nayebi te quoi. Mofutisi mpako balakisa kitoko mama te mpo noki te omatisaka farti de mpako vraiment tout justement vraiment yango esalami vraiment. Kota nanu, kota, kota vraiment, kota. Ezalaka boye te vraiment. Oh.